Bonne année, na bandeko nyonso bisika pi bozolanda biso. Nzambe apambola bino, Nzambe azwa lokumu biso toza compté parmi ba vivants. Nzambe na bomoi apesi biso pema na ye, asali biso ngolu banda na janvier tina mokolo na lelo mingi tokotaki na bango 2020 metango epesameli bango te. Bandeko na biso mingi batiki biso, mais biso Nzambe a accordé biso nanu souffle de vie yango toye lisusu liboso na bino elongo na mosai na Nzambe Mama Regine Sesepe na émission na biso yaba mama koya ko partager maloba na Nzambe na ngolu na ye. Lelo eza dernier jeudi ya année. Bible zolo bananga vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Tozo pesa kaka Nzambe wana merci oya bandaki na biso année lokola Alpha atambuli na biso lokola Emmanuel tala lelo aye ko sukisa na biso lokola Omega, mais lokola za éternel notre Dieu ye aza Nzambe pona libela ye asuka kate to ye ko pesa ye merci to pamboli pe yondeko oyo ozolanda biso tika Nzamba lola azwa na ye lokumu boye to bondeli yambo ya nyonso mama na biso Sesepe akokamba biso na libondeli okangi misu na yo bisiko zolanda biso to bondeli na kombo na Yesu. Oh merci Jésus, merci Jésus. Oh merci Jésus, merci Jésus. Oh merci Jésus, oh merci Jésus. Alléluia, Oh alléluia. oh tu es présent, tu es prêt. Oh tu es présent, Oh tu es présent. oh tu es présent, Oh tu es présent. Alléluia. Oh alléluia. Oh nous t'acclamons, nous t'acclamons, nous Alléluia. les mains élevées vers le trône de ta gloire. Alléluia Jésus. Nous venons au-devant de toi comme un seul lépreux sur 10. Alléluia. Après avoir été purifié de la lèpre et venu auprès de toi pour te dire merci. Merci de tout ce que tu as fait pour nous durant cette année 2020. Alléluia. Merci pour ta présence. Et merci pour la grâce, la faveur, l'opportunité que tu nous offres encore ce soir de parler de ta part. Alléluia. Père, fais que nous diminuions, mais que tu croisses. Bénis toute âme qui va nous suivre à travers ces liens. Encore une fois, que ton règne vienne et que seule ta volonté soit faite au nom de Jésus. Amen. Amen, amen, amen. Tobeteli koloma boko Nzambe azwa lokumu. Toye na émission na biso aba mama kolobela oyo Nzambe atie kati na biso na lisungia molio mosantu. Tika Nzambe azwa lokumu. Tozalaki awa na plateau na biso ya FM et TV officiel kolobela femme. Connaissez-vous les 4 lois spirituelles? Alors tolobela ki na 4 lois spirituelles. Boye mama na biso atalisaki biso ke na mboka nyonso tu ezalaka na loi pe na ndako nyonso tu ezalaka na mibeko esika nyonso pe ezalaka na mibeko na mosala ezalaka na mibeko mama na ngai na église pe ezalaka na mibeko tel que pe na école ba mibeko ezali oyo toye kolobela awa eza mibeko minei ya molimo mosantu. Boye mama na biso atalisaki biso mobeko ya liboso alobaki ke Nzambe alingi biso. Pe Nzambe wana azala ba plan merveilleux na bomoi na biso. E ayaki kolobela susu mibeko ya mibale alobi moto ayebaki na kosumuka. Alors tango moto asumukaki akabwanaki na Nzambe parce que lisumu eza kokabola moto na Nzambe. Moto akabwanaki na Nzambe boye kufa ekotaki na bomoi na moto. Tel que la Bible zoloba na biso le salaire du péché c'est la mort. Alors Bible mutesotesa sa biso ke lifuta ya masumu yango eza kufa. Boy mutu ayebaki na kokufa liwa wana oyo mama talisaki biso ezalaki physique tel que pe spirituel. Alors moto akabonaki na Nzambe boy na nyonso wana
biso tozomona ke toza kotambola ndeko na ngai me kati na biso toza ya kokufa. Nayebi te bisika oyo ozolanda biso ndenge yo landaki biso na video oyo euti koleka vraiment esalaki ngai pasi epe ba mama bandeko ebele pe esalaki bango pasi ndenge tozotambola nzoka nde toza na biso ya kokufa. Boye siko lelo tolingi tolobela na nyonso wana toyekolaki tokoki solution eza nini pona moto ayeba na kosala yango wana nde motuna na biso epai ya mama Regine Sesepe tolandi na kombo na Yesu na pesio maloba mama na ngai. Merci mama Josephine ndenge opesinga maloba na pesa lisusu eyano na mutuna oyo yo wuti kotuna. Eyano nde ya mutuna oyo yango wana ezoko kotisa biso to ko aborder 3e loi. Ndenge outi koloba ndenge tosolola ki fois passé ke mibeko za mine tosolola ki mibale elelo tozosilisa mibale oyo etikalaki mutuna wana eyano nango ekotisi ngai ekotisi yo ekotisi pe o azokolanda biso na 3e loi. 3e loi ezokoloba boy. Jésus-Christ est la seule solution de Dieu pour le péché de l'homme. Par lui, vous pouvez connaître et expérimenter l'amour de Dieu et son plan pour votre vie. Alléluia. Et yango wana donc. Mutu asumuki. Conséquence ya lisumu tomoni ke ezaliwa. Menzambe tel kalinga mutu. Alinga ngai alinga yo mama Josephine alingi oyo nyonso. Azokolanda biso oyo abengi musumuki. Solution nango eza nini? Yesu. Alléluia. Solution mama outi koloba eza Yesu. Sikoyo lolenge nini biso toko yeba pe toko expérimenter bolingo na nzambe wana na bomoi na biso. Na yebite mama pe ndeko o azolanda biso lolenge nini na ko yeba ke ngai naza mutu na masumu tina zotambula boye. Na libota na ngai baloka biso toza bloqué na mabota na biso tokende ke liboso te ngai oyo ndenge naza awa na ata nazoloba na kofinga te me nazokofinga kaka ngai oyo naza awa ata nalobi na osala kindumba te me nazokwesa makaka na ekobo ngai oyo naza awa masanga epai cigarette epai koyina epai kotonga bato epai mama yo olobi ke nzambe nde aza solution parce que yende aza nzambe oyo alingi biso. Siko mama oyo azolanda ngai ndeko oyo azolanda biso mibale azoloba lolenge nini akoyeba na ko expérimenter bolingo wana na nzambe na bomoi na ye. Eyanu na mutuna wana nazotanga na Romains chapitre 5 na verset 8. Romains 5:8 ezokoloba boy. Mais voici comment Dieu prouve son amour envers nous. Alléluia. Alors que nous étions encore des pécheurs. Christ est mort pour nous. Alléluia. Denge na wuchu koloba ke solution eyanu. Na mutuna na yo na we tali musumuki. Olie akufa. Na molimo una nzoto esengeli asala nini. Eyano yangoyo nzamba tinda ki mwana na ye. Akufaki na ekulusu pona yo pona ngai pona oyo nyoso abengi na mukilo yo musumuki. Sur la croix Jésus-Christ s'est substitué à nous. Sur la croix Jésus-Christ avait pris nos faiblesses, nos péchés, nos infirmités. Sur la croix il a déchiré l'acte donc l'ordonnance nous condamnait sous les effets du péché. Alléluia. Yesu na ekulusu akufela ki ngai akufela ki yo. Esuki pe wana te membo ebususu yo zokolanda okoyebisa ngai yabi me Yesu ango kasi yo lobi ke akufaki me akosunga ngai lisusu ndenge nini. Yesu wana atikala na kunda te. Oh yes.
Mama Josephine. Alléluia. Atikala na nkunda te. Mabele sanza ye. Oh. Mabele ayebe ke oyo vraiment aza mwana nzambe. Alléluia. Mabele ayebe ke oyo vraiment aza innocent. Alléluia. Mabele ayebe ke mutu oyo penza aza musantu na kosima na ngai yete. Ata lala ki na kunda premier jour, deuxième jour, troisième jour. Ase quoi? Mabele Mama, wana toko solo la lisusu matei mosusu. Alléluia. La résurrection de Christ. Yes. Christ otozote ya yo na pokwa ya lelo. Aza na kata nkunda te. Ase quoi? Yes. Okotanga ngo na 1 Corinthiens chapitre 15 ce qui okotanga na verset 3 na 6 na koki kotanga po esengeli pe to loba bao bazokolanda biso komaka pe ba verset biblique. Alléluia. Kotala boyete zala na mwa carnet pembeni koma verset biblique verset ekosunga yo. Nazotanga na ngolo ya nzambe na grâce na ye na faveur na ye. Na 1 Corinthiens chapitre 15 le verset 3 na 6 et lobi boye. Je vous ai transmis avant tous les messages que j'avais moi aussi reçu. Christ est mort pour nos péchés, conformément aux Écritures. Alléluia. Il a été enseveli et il est ressuscité le 3e jour, conformément aux Écritures. Ensuite, il est apparu à ses faces, puis aux 12. Après cela, il est apparu à plus de 500 frères et sœurs à la fois, dont la plupart sont encore vivants et dont quelques-uns sont morts. Oh, yo qui résurrection. Yesu akufi areparetraka azana bomoy. Ndenge abimela ki batu, ndenge pazoko bimela yo na pokwa ya lelo, una ngonga nyonso yo okolanda video yo. Soki na tongo, soki na butu, soki na ernini, yeba ke Yesu wana akufa ki pona yo na ekulusu, pona ngai na ekulusu, ase kwa, azana bomo, komitungisa te. Kengai masumba ngoyo na kobika ndenge nini. Et puis Mama Josephine suki peka wana tekana mutuna na yo wana biyano za ebele. Oh, to kende mama. Et yasuka azoko Jean chapitre 14 verset 6. Ezoko yebisa biso boye. Jésus lui dit, moi, je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Yesu akufela kingai na yo na ekulusu. Yesu mabele esanza, c'est-à-dire c'est quoi? Kaye wana alobi ke nzela eza bobele se moko. Mutu akoki kokutana na papa te sans que aku aleka na nzela na nani ya Yesu. Soki uzana besoin ya eloko ya kosenga nzela ezaka epai na ye. Koti se demande na yo epai ya Yesu. O aza avocat leka ba avocat nyonso. O aza nyonso na kosenga na yo akokende na requête na yo epai ya papa. Papa nde akopesa yo eyano na mituna na yo na bosenga na yo. Alléluia, tobete l'ukolo maboko. Il est ressuscité. Amen. Il est le roi des rois. Il est vivant. Jésus-Christ de Nazareth. C'est vrai, maman. Alléluia. Où tu kotai sabiso ke Yesu nde yaza la seule solution. Na masumu na biso, na mabe na biso. Ye oyo azwa ke sika na ngai. Azwa ke sika na yo nde kozolanda biso. Adimaki amikomisane mosumuki pona yo lelo obenga mwana nzambe pona yo okoma mosantu Yesu wana azali sekwa na bomo ina yo mama uti kotaisa biso ke nkolo azanzela ye moko abeti tolo na Jean 14:6 alobi moi Jésus lui dit moi je suis le chemin kola lobi ya zanzela c'est-à-dire yende ayaki kozongisa boyokani na moto na papa ayaki kozongisa relation oyo ekabonaki entre ngai na yo aye awa po apesa ngai na yo bomoi awa eza mutu oyo eza nzambe Yesu nde ye wana na katikati
ekulusu mama na ngai ekulusu ndeko zolanda ngai eyaki kozwa moto elekisi ye na nzela na Yesu po ezongisa ye na boyokani epai na tata biso oyo touti komona ke lisumu ezokabola biso na Nzambe me eza kaka na nzela ya moto moko oyo lisumu wana ekotikala mpe na nzela na moto wana biso tozwa bolimbisami na masumu mpe tozwa bomoi yango bisika oyo ezolanda biso troisième loi na biso ezoloba na biso ke Yesu kaka yende aza solution na bomoi na biso eza moto mosusu te ata oza ndoki ata oza magicien ata oza mobomi o ata oza moyibi okotelaka bato ata obukaka babanke o ata osalaka soki ndenge ozokotika basi na zemi ata ozosala makambo nyonso tu ya mabe babengaka o bakombo nyonso ya mabe me Bible ezoloba na ngai Yesu nde aza la seule solution. Amen. Yesu nde aza la seule solution. Ye nde aza nzela oyo ezomema biso epai na tata ya yaki mpona kozongisa boyokani ya ngai na yo epai na tata. Eske mama na nyonso oyo uti koloba na balwa oyo nyonso to uti kolobela biso oyo esuki kaka awa bien ezokontinue lisusu. Mama Josephine suki wana te tolobaki ke balwa ezamine. Alléluia. Towiti kosolola na troisième loi etikali sikoyo tosolola na oyo ya suka quatrième loi ezokoloba boye. Nous devons accepter personnellement Jésus-Christ comme notre Sauveur et Seigneur. Ensuite, nous pouvons connaître et expérimenter l'amour et le plan de Dieu pour notre vie. Oh Jésus, maman, c'est Mama Régine. Ndeko azolanda biso mama azolanda biso le muso azomituna lobi nga mutu na masumu nga yoyo ndoki menaza na nga susu na besoin ya kindoki te nga yoyo lesbienne menaza susu na besoin kosala musala wana te nga yoyo nazosala makambo ezopesa Nzambe lokumu te azomituna bisika azali akoyamba Yesu ango lolenge nini mama na ngai ya solo mama ndege outi koloba na mituna wana nyoso wana eyano zoka na kati ya Biblia. Amen. Omoni livre oyo na benga kango le livre par excellence. Amen. La Bible. Yes. Na mutuna wana eyano aliboso yangoyo. Soki natangi na Apocalypse chapitre 3 verset 20 ezokoloba boyo. Voici, je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui, je souperai avec lui. Alléluia. Et lui avec moi. Oh yes. Oh. Soki mutu ayoki Yesu abeti na ekuke ya motema na ye. Yesu akobete na ekuke ya motema na yo lolenge kani na nzela ya mateya oyo. Yes. Na nzela ya partage oyo. Peut-être depuis Yobotama, tu n'as jamais entendu parler des 4 lois spirituelles. Amen. Ou peut-être tu sais Dieu, mais tu as perdu de vue l'importance, la nécessité, le pourquoi des 4 lois spirituelles. Occasion yangoyo. Amen. Fongola Yesu motema na yo. Amen. Cadeau ya suka ya mbula oyo donc. Jésus. Dans quelques heures otozo kota par sa grâce. Année 2021. Alléluia. Abeti na ekuka mutema na yo mama papa elenge. Ozaloza mukonzi ozaloza nani. Fongola mutema ndimela Yesu lokola mubikisi na yo musungi na yo. Mama Josephine eyano yango wana. Oh Nzamba zo lokumu. Esuki pe wana te. Yes mama. Jean Nzambe bolimbisa na lingina loba Nzambe. Nzambe kako témoigner bolingo na ye envers biso ba créature na ye ba homme pécheur biso tozali. Soki totangi na Jean chapitre 1 le verset 12 oyo nakanisi biso nyoso tosito yeba oyo Nzambe apesi biso na nzela ya liloba na ye.
Jean chapitre 1 verset 12 eza kokonfese Christ na munoko na yo kolobake na ndimeli yo Yesu kota na kati ya bomoi na ngai. Mama Josephine tokoki kotanga po toma ikwikila toma imona esengeli to Jean chapitre 1er le verset 12 na yebi na Matei mususu batu basi bayeba basi balanda ko mais na français tolobaka ke la répétition est la mère de la science. Amen. Tozotanga na kombo na Yesu. Amen. Ezoloba boye Jean chapitre. Mais à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, elle a donné le droit de devenir enfant de Dieu. Amen. Amen. Bao bandimeli ye, bao yo accepter ye. Apesi bango bokonzi ya kokoma bana ya Nzambe. Awa elinge loba boye Mama Josephine. Po bise ebele tozaka na mwa mbeba wana. Ngai na botami na famille papa pasteur, mama pasteur ou famille na biso toza ba catholique de naissance, ba kumbangiste, ba protestante, ba musulman, mais ceux qui au longwe église musulmane ou au longwe église kimbangiso protestant okomi na église songolo okoyoka bi ngana ndimeli Yesu. Alléluia. Ou okoyoka bi me ngana botami na famille chrétienne ngako bapesa nga baptême depuis bon mwana bon du ngana ndimela Yesu. Vraiment. Or Mama Josephine, na verse oyo elinge loba boye babota makamwana ya Nzambe te. Alléluia. Soki papa aza pasteur, mama aza pasteur, yo botami na libota wana automatiquement oza mwana Nzambe te. Ça peut choquer mais c'est par rapport à ce verset. C'est la vérité. C'est la vérité. Amen. Puisque le verbe awa ezoko kotisa yo procédure pour comme mwana Nzambe eza le verbe devenir. On devient enfant de Dieu mais on n'est pas enfant de Dieu. Puisque c'est une responsabilité. Po on dimela Yesu wana esengeli baila kisa yo. Yesu ango aza nani? Musala na yeza nini? Eloko nina yaki koluka na mokili oyo. Nani atindaki ye. Soki ososoli aname conscience ba imposer yo te mais yo moko discerner kezana mutu akufela ngai esengeli nandimela ye. Amen. Neti na minute oyo yo ofongoli mutemba na yo puisque tu dois confesser. Ezate que mutu a confesser na esika na yo. Tu dois parler. Et ceux qui ont confessé que Christ a accepté, maintenant tu deviens enfant de Dieu et ton nom est inscrit dans le livre de vie aux acte de naissance na yo, Maman Josephine. Sur le plan spirituel, tu dois aussi avoir un acte de naissance. Ndenge mwana bota makatoke na kakoluka acte de naissance. Na epa ya Nzambe pe liboso na yepe Mama Josephine registre pe ezali. Oyo bakoma kombo ya oya botami na sika pe esali nini ekomami. Nde yango wana naissance oyo tozoloba awa eza naissance ya nzoto te me ya molimo. Aza Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur bisiko zolanda biso ndeko. Cadeau oyo ya fin de l'année kolo abongiseli yo izakaka yango yo. L'air mususu ozo servir Nzambe en église moko songolo pakala. Ozana ba responsabilité. Maintenant nous osa l'expérience oyo te ya ko confesser Christ. Yo moko na bomo ina yo e oyamba ye kati na yo. Et Christ yango okomona yete. Mais ngana yo tokoyamba ye na nzela na kondima. Na nzela ya fuwa. Et lelo kaka soko ndimi ndenge mumbu na Nzamba uti koloba e kombo na yo ekokoma mana buku na bomo e pe fete kosalama na lola. Nzamba zana besoin na yo. Nzambe wana kufela kiyo. Et Bible ezotali sabiso, c'est vrai. Li salaire ya lisumu ezaliwa. Nyonso ekoleka na yango.
bomoi oyo toza kobika lelo ekoleka nango me nsima ya liwa vi mosusu ezali e nayebi te ozokanisa nini nsima ya liwa na yo me naye koyebi soki Yesu azoyakala te. Jésus revient bientôt. Nzambe aza na besoin bomoi na yo, Nzambe aza na besoin na yo. Yango occasion epesameli yo mama, occasion epesameli yo ndeko ozolanda ngai ya koyamba Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi na yo, ya kofongola motema na yo esika wapi yo ozolandela biso, afin ke obotama mbala ya sika, afin ke okoma nouvelle créature po makambo nyonso ya kala elongwa po nyonso oyo tozokota tozobelela bonne année tozokota na année ya sika mena bavi ya kala me Nzambe aza na besoin yo okoma ekelamo na sika nyonso ya kala eyeba na kolongwa ndenge Bible ezobana ngai na 1 Corinthiens 5:17. Bien-aimé, tango epesameli yo tango epesameli yo boye tolingi tokanga miso